Naosombelo ndako kata azala calme. Nabundi na bango yango na Côte d'Ivoire, nabundi na bana na nganga moko. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako na bige. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Bote balandi oye malamu na émission na bino. Voilà, chers internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission Shot News avec Eki Bumba, votre humble serviteur. Eki Bumba qui vous souhaite déjà meilleur V, bonne année 2019 à tous les internautes partout où vous êtes. Voilà, lelo toye na lisolo moko ya kopesa bino sango, sango ya mawa, ndeko na biso, Célestin Kabamba Masasi, autrement dit Cartouche, auti ko perdre mwana na ye na kombo ya TJ Kabamba, oyo azalaki joueur vraiment prometteuse, akomaki ti ko s'entraîner na Vita Club, mais TJ auti kotika biso, atiki biso na journée, atiki biso le 1er janvier, na tongo ya le 1er janvier, c'est le jour à laquelle TJ atiki biso vraiment sango ya mawa, toyeli bino yango wana, et sans oublier ndenge tobandaki na début, moi ba souhait ya nouvel an na ba enyo surtout balingaka pe batalaka biso, à l'occurrence topesi déjà meilleur V na papa Edo Amani et maman GH, hein, maman GH, ba bonne année na bino, ba bonne année na famille Amani Mobimba, Loni Feze, Mariana, maman Gisèle, ba enyo surtout, hein, Emmanuel Tobosanite, Emmanuel Amani, Jancy Amani, ba meilleur V na bino, ba bonne année 2019, ezala année malamu na ba enyo surtout ya famille Bumba, Pati Bazilepo, Tobosanite, ba meilleur V na bino, année malamu po na bino. Tota nano image oyo ya désolation, image ya pasi oyo ndeko na biso Masasi azolela mwana na ye, pe mwa concertation moke ya ba artiste to ya ba ndeko na biso ya tokanisa par rapport ya organisation mpona ndenge nini bakoki kolela mwana na bango ensemble na Célestin Kabamba Masasi Cartouche. À suivre. Mais le programme, c'est la Moi je trouve que oyo malamu créé bani biso moto riche aza te ke akobeta te balobi charge ya moko aza te kaka au fond, alors au fond de nous tokokotize so toyebi eza ke tokopesa 1000 francs, mais so liwa te ezolekani na 1000 francs na opesa 3000 na pesi to ça dépend ya liboso tofixe. Toza baartiste mosusu baza indépendant oyo bayebi ke batravaille na sérieux, oyo bayebi ke déjà travaille na mosala ajoue na biso. TJ en tant que mon fils ya kati, TJ en tant que mwana so abete na likambo mosusu ya théâtre akobude mpo ere aretraite eleki, mais quand même azalaki présent wana mpona kosala. Moi je trouve que base ya liboso eza cotisation liboso to décide tozwa boke, donc on va cotiser autant, peut-être komatusu bakote ndenge moko te, mais babiso baoyo babino baoyo babino tomeka ta kozwa mwa likolo moke po permettre biso ke tosunga ndeko na biso akunda wana malamu, tozala na base na biso. Donc on a le temps, c'est vendredi prochain 2000 ozwi eloko obeki na kaye okotize osigne yo moko pembeni, osigne signature, bayebaki non nazwaki mbongo boye, mais nga moko kolo mbongo napesaki na signe pour transparence. Eza tout dépense oyo kozwa kote aza na eloko te ezosenga biso luka basinga. Par exemple tomoni tokobenda na kesi na biso, tobendi, tosigne, tokojustifie yango, tokoexplike ndenge nini eloko ezalaki. Moi je trouve que Amwana biso tome kokunde mpe na bahonneur wana nyonso osala biso mwa bien. Nzambe apea biso biso makasi, apesa mpe afongola biso baporte. Papa na ye aza moto ya bato, papa aza moto ya bato. Ya biso bato ya bato yango ya papa na baza proche, eza babiso toza awa, oyo baza bato ya papa na ye, eza babiso toza. Tozela Faustin te, tokozela Paul te, François te, oyo akoya kofete akotise po toyeba kokuta mwana. Voilà tout ce que je peux dire. Voilà, à propos ya nyonso mama Mindondo akoloba sikoyo, moi je trouve faut tosala une bonne affaire, il faut qu'il y ait une organisation. Et l'organisation dépend d'une commission à une autre. Alors nga nakanisi la première des choses à faire, il faut tocréer nanu une commission, toyebi ke un tel s'occupe de ça, un tel s'occupe de ça. Toyebi so naza na 10 francs, nakoya nango te napesi hasard ndenge wana n'importe qui te. Il faut toyeba ke oyo toopesa eza destiné na mutu boye, eza contrôlé na mutu boye. Si on crée cette commission, cela nous permettra de ce que mutu na mutu na point na ye ya eloko ya azwi na commission, ya rôle oyo azwi na commission, esala ke soit avéhiculer message, soit ke et apporter une réussite. Donc on peut fixer les prix, mais soki toyebi te ekoya na maboko ya nani, nani aza nani, esika mobulu mpe bulu ekeyaka yango wana. Peut-être nga nazwi 10 francs, tokutani na Masamba, yaya 10 francs na ngai yango, nzoka lar ezalaki destiné epa na ye te. Ye mpe azwi, akomi na ndako, dépense moko boye, ye eke na dépense. Tomonaka yango baye mbala mingi na makambo na biso boye, eke na dépense na ye. Yo ozoyeba ke napesaki mbongo na nga, nzoka mbongo ekomi na destination te. Alors toyeba, on crée une commission oyo ekosala te tolandela dossier oyo asimbi oyo, oyo asimbi oyo, oyo asimbi oyo. On se soutient la main dans la main pour que tomema likambo yango molai. En fait, ma contribution, c'est un peu ça. J'espère que bien avancé déjà, en tenant compte ya OCG ozoloba création ya commission. Moi, je veux penser qu'il fallait to développer ma crédibilité ya bato, surtout en ce qui concerne l'argent. Eza terrain moko très glissant, on ne veut pas les confier à n'importe qui. Oyo lobi tokomona biso tokosali mpe eloko, ozalaka kaka ndeko na biso, tosali mpe eloko te, okende mpe na justice. Serait mieux qu'on cherche quelqu'un qui est crédible, oyo toyebi ko soki topesi bambongo mpa na ye, tokosigne lelo na papier, oui, moto acontrôler asigne, ye mpe asigne, mais bouquet en espèce eza te. Ça c'est fait. Donc beaucoup plus eloko eza intéressé biso awa eza nano matière ya mbongo. Yango la finance, yango nde esalaka ke makambo nyonso esalaka. Cherchons d'abord la personne crédible à qui on peut confier cette tâche pour que lobi ntango toza na besoin ya mbongo wana, ezala totalement ndenge topesi. Et après, le reste ya batâche, ça suivant, parce que eza nango biloko eza simple, protocole, modération ya nini, tout ça là, on peut le faire après. Mais oyo eza nanu primordial, je crois que eza na finance. La proposition, moi je pense que déjà Togo libéré na son père, okende s'occuper na père, akende s'occuper na batâches na ye, parce que tika na biso restaurant ezala bien makasi, parce que présence na ye koinfluence biso na père, akende na ye kos'occuper. Opesa compte rendu. Na koyoka déjà toza na biso dans la bonne voie, dans la bonne voie. Tokipe déjà programme ndenge ezali cycle enterrement, déjà sortir vendredi, samedi enterrement, c'est qu'il y a déjà tout quitté la salle. Seke nakomela biso tozala makasi kaka koluka peut-être mwa bacotisation totyaka wana likolo na niveau ozala na kesi te mais ozala na niveau ya vie masasi, niveau ya président. Likambo ekomeli, seke fo toyeba makambo mwa ndenge nini moto peut-être mosusu biso tokosala organisation ya neti protocolaire. Déjà totiana na Mindondo, déjà ezalaka spectacle na biso wana, kosala comité ya comité wana. Je pense peut-être tokoki mwa kesi kokangisa dépense ya mikebe eza na terme ya monene, kaka 30 ou à 80%, et donc ça enveloppe moko tokoprésente, parce que déjà festival, déjà famille s'occupe déjà na ya minene. Ozomona déjà te nini eza me secteur okwa, mais soki tokozala bien na enveloppe moko consistant oyo lisanga oyo biso tomoni, parce que nayebi te par rapport ya organisation. Dire que c'est pas ce qui Là, c'est salle en qualité d'artiste peut-être, réhabilité là, on va facilement. Mais quand on reste, on ne sait pas. Si. On ne sait pas ce qui Si on pourra dépenser, mais pour éviter yango wana nde oyo esika makanisi. Question tozongela ye, peut-être charge moko boye eza, parce que nous sommes allés trop vite en maison. Il fallait question wana nano toyeba en dehors ya salle déjà, c'est cimetière, il a déjà cité peut-être la contact, mais est-ce que sécurité, apaisement? Déjà le comité. 16 heures. Nayebi te so na. Ah d'accord, ma acoustique. Allô maman. Maman naza pa masasi mpona mwana na ye. Naza matanga ya masasi, akufelaki mwana. Naza na matanga, masasi akufelaki mwana mobali ya 23 ans. Naza naza na matanga na nalongwe te. Oza posa na nga mama, oza na posa na ngai. Mama, soki auti matanga na kona. Cela veut dire balakisa cercueil, famille déjà. Et puis nde bozoloba organisation okoyeba ye eloko Déjà, je complète. Salle wana, c'est là où je travaille. Déjà, il ne faut pas nous donner des accessoires. D'abord kopesa caution, ebongisa sala, kobongisa nini na mobali ya katakata esenga petit frère, petit frère eyesile makambo aussi. Musique wana ekotala biso wana, banda bavie bwende koso bazala. C'est pas question, il y a des choses lobi nga na ye tokebongika déjà, ezali nini combien de chaises on mange, eloko tokobakisa au moins 400 chaises. Est-ce que nous a donné la salle? Soki ebukani. Mais mama, kati maloba na salle bapesaka ata na basalle. Mais oui, même na Pékin bapesaka ofele bolouer banini bino. Wana idée eki. Ok, merci beaucoup pour la parole. Na par rapport ya ndenge ke CG auti koloba babiloko mosusu, ta mosusu cercueil sone babiloko wana mosusu, moi je pense que ezala baza na makanisi nango, nanu basombi yango te. Voilà, donc moi je souhaiterais que tokoki mpe kosala choix ya eloko moko, se porter garant nango, toluki ndenge ya obamba, toki kosimba eloko oyo, peut-être neti cercueil oyo mwana na biso akokende, biso tozosimba yango. Eza mpe moko ya biloko tosali effort ya nini. Na côté mosusu na ngai, nabakisa, napesa idée na boye mpona mambo etali cotisation. Soki tobi tosala yango ndenge ndeko na biso Tseko apesi idée awa, toza na monde moko eza un peu glissant. Bato misusu eyalaka bokopesa image ndenge wana, batali babengi yango deux poids deux mesures. Or eza bongo te. Biloko eyalaka rang ya bato ezalaka na nini ezalaka, mais soki tokoki kosala yango na nini moko standard, mais mutu na motu conscience na ye yeba te par rapport ya ngai na likambo oyo nakoki kosala ndenge. Voilà, donc okende au-delà, ozala na place oyo batie bato wana te, pour ne pas ekende na babiloko oyo baartiste tozalaka nango, motu moko akoki kokima. Na logique, biso toza famille, deuxième famille. Est ce que bakondima kokatisa mwana biso? Bapesa biso eloko. Bapesa biso eloko moko, oui. Eloko eza na kokoso moko. Voilà. Parce que biso oza na droit kosomba, okiti na libele, c'est son père biologique et la famille de son père. Bakiti na mama so toyoka, so bakufa, so bakobazwi cercueil, biso na corps na bango, parce que c'est leur sang. Soki bango bazwi te, biso tokosomba, cercueil tosomba. Mais tozala deuxième réunion, on doit entrer na bango po toyeba baza capable kosala nini, bakosala. Mais oyo mpe nini bakotikela biso. Lobi tokoma, toyeba qu'est-ce qu'on doit donner, eloko nini toilette mais biloko mosusu abike, mais il faut basolola, toyeba eloko oyo nini oyo bango baza nango te, biso tobakisi. Mais en fait, Ekozala nango na deuxième, ekozala nango na C'est pas fini aujourd'hui. Lelo eza bon, eza kaka. Oza mbongo tozoluka place. Lelo eza peut-être, hein, maman, lelo eza. Y a pas de souci. C'est pas on va trancher la chose lelo te. Lelo tosololi mpona kopropose moto eloko nini famille esali te, biso tosala, esengaka koza na mbongo na bango. C'est ça. Parce que soki oza na mbongo te, ntango bato bakoyebisa bino ke cercueil nde ezali, sikoyo bocontinue boluka. Non, biso tobanda nano par contribuer. La première chose eza déjà mwana biso, il faut chercher quelqu'un de crédible. Chaque année. Nani oyo nde akosimba mbongo? Et maintenant tovote montant na qualité ya makambo wana, makambo na qualité ya liesele, totya 50 francs, totya 100 francs à chacun selon ses possibilités. Yango toluka nanu moto aza crédible ya osimba mbongo, qui va tenir l'argent et que mokolo oyo toa nango besoin tozwi yango na ndenge ezali, ndenge elongobani. C'est ça le problème. Tokanisa te ke temps eza molai, nous sommes déjà jeudi. Peut-être nalandi mwa badébat esalami. Première des choses, faut koyeba eza oyo akufi aza mwana ya artiste, aza mwana ya artiste, aza ye moko artiste. Na biloko mosusu oyo tozwaka concerné neti cercueil na libulu, ça ne peut pas concerner nous les artistes. Là au moins tosali makambo mosusu, tozwaka biloko par sentiment te. Cercueil na libulu, charge eza la famille. Laissez cette charge-là à la famille. Et puis, n'allez pas poser question par Yassé. Est-ce que bon, c'est Non. Il doit s'arranger. Abota mwana wana na Brigitte. Brigitte aza na famille na ye. Azali. Brigitte aza na famille na ye. Abota tezi na famille. Famille ya Brigitte eyali. Famille ya Brigitte na momo nde toyeba. Ndako ya sere basalelaki bango système ya nde basalelaki bango ke ngai malgré tout nazwaka bana na benga na kufeli, vous êtes obligé ya koya, vous êtes obligé ya koya na kati ya matanga wana. Ntango bango bakoya, peut-être na butu moko bakovanda nde famille se concerné, tosala ndenge nini? Ah, bino tata lokwa mwana kufi mpa na yo, yo okunda mwana na yo, mama ayebi. Sikoyo de notre part, eloko koloba toujours na CG, mouvons d'abord contribution mpo koloba boye tokozwa oyo, kozwa oyo, kozwa oyo, kozwa oyo wana. Ntango momona situation esalami te, ekoma charge ya moto moko abandaki lokotaka baa baniongo, c'est pas bon. Organise nous d'abord la contribution, totali oyo toza nango na maboko, loko oyo emonani boye pa tozwa charge ya boye te, charge biso tokozwa elongola mpe ye na charge. Na charge. Donc ye moko ndenge azali wana, yebi ke so ezalaki artiste, ça va. Eza artiste te, tokunda bokamata famille mosusu. Ntango bango basali boye, okani bakaya bato ya débat bakomo epa na biso et puis eza mokongo, eza mokongo ya sela, aza moluba. Entre les deux familles, faut pas se concerter na président. Bon, boule nanga, esprit nanga ezali ndenge wana, mwa contribution. Merci. Eza ligne ya baide na ngai yanga nakende omoni neti Yolanda alobi cercueil, soki artiste akufi, soki tosala na mwana Marie Hélène osimbaki cercueil, azalaki artiste. Biso tozala ma focus na contribution, mbongo ekobima ndenge koyeba. Bon, organisation esalama ndenge nini? Peut-être peine de consolation, peut-être bakiti nde bolobi, peut-être biloko ya mike mike, mobilisation, animation ebele. Biso organise comment tokozala poto. Voilà, oyo eza capital mais solo eza contribution. Mais reste na mbongo, soki osimbi ta 100 000, 200 000, 200 2000 $, maboko koyeba peut-être soki bandeko bakale bape kosala coup de pouce na ndeko. Mais nous sommes pas obligés de bakale. Bon, ezangaki mwa eloko moko, bon, opesi yo 300, opesi kosala. Mais le reste, organisons-nous et aussi na peut-être transport bon etika ndeko, bapeine de consolation, bakiti, biloko ebele, bamusiki, nyonso eza na kati po tolela. Kopesaki aspect peut-être ya uniforme, kopesaki aspect peut-être ya polo, soki tokolela na ndenge na biso, tolingi tolela mwana so na ndenge na biso. Mais mpona nga, ezala deux poids deux mesures te. Totikali na bana, faut tozalaka bien, parce que lelo tosala pa mwana sele oyo, peut-être ezala pa mwana na ye, mwana na ye, mwana na ye, mwana bato ngani ekokoma te keno kuna boyokana ye boye, ekomi mpo nango nosali. Ntango tozosolola boye, toza bamajeur, totikala mpa boyoki no so nazwi problème sans tendance oyonga nayoka na motu te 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 te, oyo nayoka na mama alinga te, non non non, aza na problème. Topesi exemple, tout le monde aza na ba Retire signature, président. Nazoloba ngai. Osololaka na ye. Okobeta libaku, donc c'est-à-dire tout le monde akozwa problème, boya automatiquement tosunga na biso. C'est un peu ça. Quand c'est Saint-Etienne tokobanda oyo bakozala fiable, oyo bakomona bakosimba mbongo desi. Tobandeka bareseau sociaux bakati, tobengibengi bandeko songono mpaka aza na mbongo 10 dollars, 5 dollars, je sais pas combien, yaka koverse mbongo na yo po tokende. Toza ja mercredi, toza ja mercredi mpona Eloba mama na oyoka, napekisi nde président atika mama aloba. Nasengi na bino pardon, na bino mama, na bino mama Linda, nazosenga bino pardon mpo l'histoire. Nkolo bolingo na bato mpe bana na bana mike na bakolo na babokilo, mama nazoluka, nasengi na bino pardon. Mpona nini? Oyebisa bana mama message atiki, asengi pardon na ndenge o te amonanaka na bareunion te, tokokipe te te, boyoka no mawa o te, alandaka nde bato o alandaka nde bato na matanga te. Pardon, likweli biso, likweli bino nyonso. Nazalaka na esengo si namoni na nazala esengo si tokutani, nazala na esengo si namoni, nazala lokwa memeli nga moto lokwa na nga na anene nasukali na motema na nga lokwa miel eza tao te, lokwa ayaka te, tosa boye te, yasela nazala te. Pardon, eya lokwa lelo mpe mama te, toboyi mponga mpenza beaucoup. Nafungoli lisu mo natai nani elamba nini bamasaka mpe nde biloko boye te, parce que boye te nde ngai nasengi pardon. Mama, yoka nde naoloba na yo, nazosenga nde pardon boye te. Président Serge, nalobi mabe? Olobi bien. Po eza te osu tokutanaka na ye. Merci beaucoup, maman. Nga mpe nasenga bino moko bosalika mbote ya soni ya Tout à fait. Bato baza na commission ezala te que non. Omoni deja bobi ngai ye, omoni ete asali ngai e bebe, nabokoli lelo pasi ye na mbongo te ya tre bebe, yaka papa azaki boya kozwa mbongo kolia, naza wana papa bango na pichanga nazopita na bango. Papa azali na Côte d'Ivoire, tola ma Solange na papa. Zaki ya kozwa mbongo, nalembaki te, nalembaki te. Solange, papa na Côte d'Ivoire, tola ma Solange. Papa na Côte d'Ivoire, tola ma Solange. Naza kozwa mbongo oya aza Côte d'Ivoire, naa na mbongo na ngai, bana ngai, bana babilaka. Tata, t'en fais pas, nazombelo ndako. Tata, azala calme, nabundila bango bango na Côte d'Ivoire, nabundila bana na nganga moko. Akei na Côte d'Ivoire, yaka na mbongo, mbongo akolia yango oyo angaye. Papa na Côte d'Ivoire, mama aza te, nazali yaka. Ngambo nasali vie na nga, olei nakufa na nga, nga nasasali vie, voyage na nga, nasali bavoyage na nga. Voilà, bino mo bouti kotala image wana, vraiment epesi pasi, epesi pasi. Ndeko na biso Célestin Kabamba Masasi, comment est-ce que azokoka te, hein, mpona mwana oyo azalaki cher mpona ye, TJ Kabamba, TJ oyo azalaki déjà confirmé na bato ebele, ba coach na biso Ibenge aconfirmaki mwana, malgré azalaki nano na ba moment moko ya moyen à intégrer nanu Vita Club ezalaki te, mais azalaki déjà joueur moko prometteuse. Bon, nde kaka ezalaka, Dieu a décidé autrement. Vraiment epesi pasi, epesi pasi na ndeko na mwana na biso Emerode Kavungu oyo atali mpe image wana mpe baye nyonso tout. Merci beaucoup na Enoch Kongolo aza nsima caméra, topesi ye mpe babonne année na ye moko ya EHP Media, équipe mobimba EHP Media, babonne année na bino, babonne année na baye nyonso tout ya famille Kavungu mpe famille Bumba oyo bazwami na mikili ya poto to na Kinshasa, partout oyo bozali, tobosani bino te. Sans oublier papa Efi Bazile po bonne année na yo. Thérèse Menga Bazile po bonne année na yo, et puis Pati Bazile po Barbia Mukolo, vraiment ba bonne année na yo. Place bozwami Nancy Bumba tobosani te Belinda Bumba et puis Bumba Mireille Bumba bino nyonso tout na ba na ba neveu ba nièce bango nyonso tout ba meilleurs vœux na bino et sans oublier Pepe Akundi. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission tolobika ndenge tolobaka ensemble na bino. Glory be to God. Gloire ezonga pa na ye. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako na bige. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Bote balandi, boye malamu na émission na bino.